mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des causes. Salut et bienvenue sur clebooriginal.net. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes à l'élo, ndengibozali komona ezali version ya la musica oyo na salaka libanda. Merci na fidélité na bino et puis na lobara toujours que je ne cesserai jamais de vous remercier pour votre fidélité. Grâce à bino que 5 minutes yangonde evandisi masolo 5 minutes yangonde vraiment bato bazali kotala et puis vous n'avez pas tort car 5 minutes ezali émission moko patriotique, il y a éveil patriotique, 5 minutes ezali en même temps cours ya éducation civique pour ba congolais belé ba komi komisa un civique na makasi ba congolais belé ba komi komisa amnésique na makasi eloko ezali pembe ya lobi mwindu ba misusu ndenga na monaka bazo sala semblant bayebi na bango mais bazo sala semblant. Heureusement que bato wana to tikela bango tenter to sala kanyoso tout tozongisa bango na nzela même que les mususu na apparence na bango boye na vis-à-vis à bato bazolo ba makamsu mais na sa mutema bayebi que Fati Béton azali ko sala makamoko ke mboka na biso ekende se liboso. 5 minutes ya lelo tokozala kaka na sujet moko boyebi que donc le lot aux mardi, donc avant vendredi, président de la République, il faut avoir parole. Après, Bisso a consulté les Congolais, suite à la Bisso pour avoir parole, aïe Bisso Makambo Azali Nango Yakodoba. Donc, na minute au Congolais, mon côté, à Kodobake, consulté était. Président Bandina Likolo, Tina Souka, Tomonaki Katumbi Ayaki, Tomonaki Docteur Mokwega Ayaki, Bayati, Mbemba, Tomoni Batu Nyosotu Oyo, Bazali vraiment ba icône na katia politique. Na Epsaki Bino qui est na deux camps, Tozali na camp, il y a Félix Antoine Tshisekedi, na camp, il y a Kanambe. Quand Moussou se yete, quand Moussou se zalité, donc c'est lui qui n'est pas avec nous et contre nous. Moutouayaki na consultation te Azali Moutumoko Alingi Mbokate. Parce que consultation Ezalaki teke masolo bozo solo la na Félix Antoine Tshisekedi yemoko consultation ezalaki bazo solo la makamba mboka soko zali na idée au PSI président de la République azongo na memo atali tango akozwa ba décision parce que ezali ba décision moko importante pour na mboka alingi atika mutu moko te na libanda ya masolo donc alingi vraiment a solo la na batu nyoso tout po batu nyoso baye bake ba consulta kingai bomoni petit ba chege a consulter bango pour na kotika mutute na libanda masolo. Donc siko lelo avant to banda tozali ko bandana nous na koyebisa bino ke boyeba bino moko ke FCC balingi jamais présent na biso akende au bout ya ba promesse na ye te zakudu ba promesse te akende au bout ya ba idée na ye oyo ezali ya le peuple d'abord. Donc, balingité parce que bango ba resisate na 18 ans au bango ba sala présent à peine 2 ans au Kabolana bango pouvoir à sali au bango ba salate. Donc bango eko sepisa bango te lelo ba mona ke président de la République a longoli congolais na bowumbu na passe au bazali na yango. Yango no monique bazo sala tout ba distraire président ba yana ba masolo ya mabe mais boye ba ke président ko simba te ndenge na ebisa bino ka président Zali na mission divine oyo nzamba pesiye akopesa ye makoki nyoso tu ake na ngoti na suka na lingi na yebisa FCC pour FCC balobi makamba consultation na décision au présent rozwa donc etali bangote na lingi na sabino ke etali binote ya solo penza ke etali binote parce que bino bozali pour na intérêt il y a une trentaine de personnes ou bien une centaine de personnes au bosanga na FCC bino intérêt na bino ezali FCC. Mais président Azali n'a intérêt pour les millions de Congolais. Donc, bino boye qui coûte consultation. Donc, écoutez, la binote. Et puis, état la binote depuis 18 ans, bosala bozala derrière peuple. Donc, Ngaï a confirmé bino FCC, état li binote.
oyo président koloba etali ba congolais oyo ba yaki na kati ya consultation ba congolais o balingi mboka ekene liboso bozali ko meka ko sa net ba menace boloba ke ce qui Félix alingi guerre ekosimba na guerre. Ah non, net bino bo mesana ko bangisa batu ke guerre net bino bolingi guerre ngo salama ekosalama parce que mieux vaut que guerre salama mbala moko masole sili au lieu que guerre ngo ba congolais ba kufaka malembe ndenge bo mesana ko bomba ba congolais. Donc ceux qui bino bolingi guerre to ko mona pe to ko sala pe guerre congolais ko signer guerre makambo ngo sila mbala moko. Mais bo mona ki ba avion de chasse ya bangolais bomonaki wana eza pamba ya mbala oyo neti bino bozolo wa mingi toko bengi sabino ba pilote de chasse oyo ba jamaïcain ba avion de chasse oyo ko yambalo ko zala ya ba jamaïcain bobule kaka ke pilote ya Jamaïque donc avant akenda kota na kati ya avion na yo ko bayela noa donc atiba noa réserve na poste tango ko mata donc ya ko kibete oyo nani donc ako tingola ba ndako nyoso tout ya kanambe tout ça. Tobisaki bino obo monaki ezaki bangolais za na problème te mbalo yo tokobengisa penza ba avion de chasse ya Jamaïque bobule kaka ke donc pilote ya Jamaïque donc les emails les foutus na noa donc aromata likolo donc wana kutu tozali ko kipete parce que Félix Antoine Tshisekedi papa na ya lobaki ke UDPS ko zwa pouvoir sans makile tanga yango e salami et puis guerre wana bino bozo boule et que ça la makate jamais parce que congolais a yebi eloko ni alingi congolais a yebi eloko ni alingi bino ezo concerné binoté parce que bino tozo kipe binoté consultation to kipaki binoté makampe présent na biso ko loba etali binoté. Donc avant to kota na dossier oyo tozali ko concentrer na dossier oyo tozali ko consacrer yango na présent na biso pour to lobe la présent à comprendre que peuple azali simanaye azonga na simate asala couterer wana te ya kolimbisa batwana parce que batwana tisikoyo bazali seko luka mindondo bazali ko luka ti na vie à président de la République yango toyebisaki bino na précédente émission na biso ke président de la République azo risquer vie na ye ati vie na ye en jeu pour sauver Congolais, pour Congolais, avant d'Anamboka naye, à bénéficier de la richesse naye. Donc, avant de continuer, Tozali ko marquer une courte pause publicitaire. Boyebi Tozali ko recommander Bino. Bato tout balanda ka 5 minutes avec ses angadi bato tout ya diaspora. Soki bokei na Kisasa, une seule adresse pour nako lala malamu, pour nako passer ba séjour na Bino malamu ezali kaka na 7e rue Limete na avenue Tropique 83. Donc, référence ezali clinique Bondeko na flat ya Balis Santerre. Flat Balis Santerre. Donc, makambutu ezali kuna. Donc, soko koti kuna zakutu na likambo moko bimanakati te parce que biloko nyoso tu ezali kuna ngo sa la conférence, ngo sa la fête, makambu nyoso tu ezali nakati kuna. Pour vous en convaincre, suivez cette bande annonce. Restez connectés sur Clébois Original. À tout de suite. Noël n'a commis. Oh, vous commis déjà? N'a commis déjà. Vous en avez beau frère? Ah ouais, c'est bon. Ah, n'a pas sauvé. Boyana Bali Center, 7e rue. Ah bon? Monsieur? Bon frère, so comme on a limité, hein, autour de l'avenue. Avenue Tropique. Voilà, avenue Tropique. Tout ça, on a tous bêta billard quoi. Limité 7e rue résidentielle, hein? Ok. Ok, bof. Tout le monde a bof. Oh, ma petite sœur, ça va? Ouais, bon. Ça fait longtemps. Ouais, ça fait longtemps. Tu es pour un mariage, un mariage. Tout justement, salle de fête Pésalia, il y a bien kitoko. Ok. Hein? Balis Center, un cadre magnifique pour vos diverses manifestations et vos rendez-vous d'affaires. Un restaurant avec menu diversifié à votre convenance. Cuisine africaine, cuisine européenne, cuisine américaine et continentale.
un salle de banquet de luxe avec plus de 400 places assises pour un mariage de rêve. Collation, anniversaire, conférences, réunions de services et diverses manifestations. Palace Center. Nous disposons de studios médium standard et des luttes à votre portée. Des appartements de 1 et 2 chambres avec salon, cuisine et salle de bain. Et de 3 chambres, salle à manger, plus 2 salles de bain. Palace Center avec terrasse intérieure et extérieure VIP, rien que pour vous. Nous sommes sur 7e rue, place commerciale, sur l'avenue des Tropiques, numéro 83, référence clinique Bondéco dans la commune de Limité. Pour plus de contacts et réservations, plus 243 81 799 82 47 82 34 121 62. Vous pouvez aussi nous visiter sur www.palicecenter.com. Flat Hotel Palace Center, l'excellence dans la simplicité. Donc tout le monde est d'accord avec Flat Palace Center, bomoni bino moko, donc ba chambre kitoko makambutu kitoko, donc tozali ko recommander bino na adresse kakawana, bokei na kisasa bobengi bango, donc bokoti na site na bango, bobengi ba numéro ezali, donc ba tarification ezali vraiment à la portée de tout le monde. Et puis bato diaspora bazali na tarification spéciale pour na bango bobengi de la part il y a 5 minutes avec César Ngadi Boko Zala, vraiment yako sepela. Donc si koyo tozali ko pesa message na président de la République. Président de la République Fachi Beton, peuple congolais espoir na ye ezali na sima na yo. Espoir ya Congo ezali na maboko na yo. Fachi président na biso mo ntango bimaki olobi 2 ans na limbisaki bato wana to sangana to sala elongo to kumbela mboka na biso malheureusement ntango olobi malheureusement donc elingi koloba nyoso tout donc omoni ke décision ya munene boy okoki kozwa yango moko te olobi ke il faut o sangisa peuple congolais parce que yo motema no eza munene o sangisi peuple congolais nyoso tout banda chege tina likolo bakatumbi babemba donc ba docteur Mukwege prix Nobel de la paix aye donc Félix Antoine Tshisekedi président biso okoki ko décevoir bato ba pesio confiance te surtout peuple congolais a pesio confiance peuple congolais azali ko compter na yo ndenge okei ndenge wana batu wana bazali batu moko ndenge ozui déjà avantage parce que président de la République ozali na avantage ndenge ozui déjà avantage ko meka kutu donc ko risquer te que olimbisa batu wana okoki jamais ko limbisa batu wana ndenge kaka okena bango okomema bango kaka tina suka mema bango na idolo no wana tila suka le peuple d'abord parce que bango bakoki kozala pour peuple te. Président de la République to sengi na yo sepelisa bana mboka biso to yebi ke oko sepelisa bana mboka mais président de la République o batona bazoya o bazolingo basala et comme ça tozali na tina ya 50-50 président de la République ndenge ozawana ozali noko ozali mwana viva ozali donc quinois donc plan wana il faut bakango. Il faut baka pouvoir à 100% au partager on a battuté to baki Sénat to baki parlement gouvernement comme ya biso donc okumbe la masolo yo moko parce que ko okumbe la masolo yo moko batuana bakoki kotike la yo tante que okumbe la masolo bien donc ndengo décider que okumbe la masolo président de la République tant oya to ko sepela to sengi na yo président de la République ko zonga kutu simate batuana bazali talaka kanambe audio wana Jeune Afrique bimisi donc soka ye devant azolo ba makamsuso azotinda batno idolo mususu o bato yokutu bino bazo ba député à FCC lelo ba comme na simana bino batindela bino ba oya ba finga bino ozomona déjà langage na ye déjà zalaka nango on moni batu na ye bazana langage parce que balanda makambu na ye donc président de la République to sengi na yo ko zonga simate sepel sabana mboka congolais a souffert trop banda 32 ans Mobutu 18 ans 50 ans congolais azo souffrir azo bénéficier na richesse mboka na été peuple congolais aza simana yo peuple congolais azali kozela vraiment président de la République o yebisa makambo oyo sengelo yebisa biso to yebi déjà que okoloba makambo malamu mais tozali kaka ko signaler yo que président de la République ko tike la batwana tenter batwana déjà ndeng ba komi déjà bazana kati ya kleboa kanga
bango club wati na suka donc ozali na likamu juste que ya kozonga sima batu wana ba election déjà que bazava batu moko ya mabe président de la République na bika ka boule pour ko s'exprime mabe au moni tango ke ndokotala ba corps ya bato bakufaki na avion Antonov boule kaka ke ba corps wana ko kozala pe yo boule kaka ke un fragata wana engoko zoyo donc soko kotisika esprit wana okome esprit penza ko sa penza esprit ba kadia pemba esprit penza donc ya la musique okoyo tikali batu wana bazali na besoin peuple te peuple mobimba omoni ke ndengi peuple ezali bo tokolo bateke peuple donc makambuto ezako bonga na mboka na biso mais peuple ata zo souffrir ayebika ke non président de la République mkola avança tempo avanci masolo ye moko peuple akolia yango na peuple ezali kozela yo bayebike batu wana batu mutu bazotio ba contre état ezali bango donc président de la République to sengi na yo tango kozwa parole batuana donc ndenge eza wana monika ndenge okataka conseil des ministres batuana bakata na kaka libela donc tina bango na suka donc ba misusu net ba ilukamba wana réunion conseil des ministres ko sala masute donc peuple congolais eza na simana yo armée eza na simana yo Afrique mobile eza na simana parce que année prochaine au goma président en exercice il y a Union africaine donc président de la République to sengi na yo ko rater occasion te il y a que c'est peuple congolais parce que peuple congolais a zali na confiance na yo à 100%. Donc avant de continuer sur l'histoire nabiso to zali ko marquer une courte pause publicitaire les sous boyebi ba partenaire nabiso donc Romain Ilunga le grand traiteur au azali na katia Belgique mais bobanga te azali na mobilité géographique. Donc il y a makasi à se déplacer partout place tout bozali boyebi que so bozali feti Kolia nama sangeza bienté donc fête koleka bienté donc Romain Ilunga les grands traiteurs tozali na fret maritime Feli Mosengo tozali na restaurant na biso Galaxy Mambo na kati Aubervilliers restaurant o tozali ko recommander bino parce que biloko kolia na kati okolia ngo nulle part ailleurs et puis boye ba ke sepela TV oyo décodeur amukie au china poche au tamboli et sika nyoso tout ozali au Tiango, au côté la image na biloko nyoso tout o ezali na kati ya esengo. Donc restez connectés sur Club Original. À tout de suite. Conteneur yango todo sala. Adi Londolé Feli, Mosengo, Feli, tout ça la conteneur, ma voiture, tout na Kisasa, ma carton, ils ont qui Kinshasa. Et en plus, la bonne chose, voiture na yo, quand on a Kisasa, te prends pas la tête, il y a la bisson, charger bilo qu'on a yo, te relivrer à domicile, sans un bon, au teki, c'est parti, Hollanda, tout le monde a figuré dans l'équipe de France. Il y a au moins Yassika, na milieu à Matinda, ils étaient. Ils ont annoncé à longtemps des années, mais à un certain moment, les cabas tous les cas, tout s'est rattrapé pour changer la réseau de la connexion. Conteneur Yango, ils sont en live, le monde a plaque à Bruxelles, au différent de la 11 et inverse. Facilité, tu as remarqué qu'il y a un réseau, il y a Matinda, bah au moins il y a des difficultés. Massa européen car bien, Abundi a chargé, Massa a car, chargé à 207 naïk et narratif. Vous avez un car dans une voiture, vous avez un narratif. Vous avez un papier, vous avez 30%. La voiture est comme un Congo, on a fait un conteneur. Quand on a fait un teki, on a fait un pourcentage. Il y a le reste. Bon, il y a quand même. Bon, il y a quand même sur les signes. Deuxième bord. Tindiga, donc la caméra va bouger parce qu'il y a des couleurs. Modération. Il y a aucun bord dans le monde, donc bord est aucun amarron. Il y a aucun amarron. Sur le site, dans le bord est aucun amarron. Bord est aucun amarron. Bon, deuxième bord, il y a aucun amarron. Tindiga, il y a un mouvement. Tindiga. Tindiga, deuxième bord à suivre. Restaurant Galaxy Mambo, aux spécialités franco-africaines. Menu spécial Mambo, situé au numéro 137, rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Contact et réservation au 07 53 28
89 07. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngongo na makambo ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo ma biso wana 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Donc bino ngo boitolanda ba partenaire na biso tozo recommander bino pe toyebi que vraiment ezali koleka bien parce que tozo kozwa retour à malamu. Donc vraiment avant to chiter l'émission na biso ya lelo tozali vraiment ko yebisa lisusu président de la République. Président de la République kende vers l'avant. Ndeka na lobaki donc takinga tala rasimate donc batuana ndengi déjà bazana contre temps monde ba comme loba bilobela parce que ba monique ba comme na suka. Ba komi na suka. Donc ndengo zui avantage sur bango. Donc kende na makambuti na suka. Peuple congolais a pardonné parce que ba moni banda tozo ba présent oyo azana ba bula malamu oyo penza zo sala musala na ye pour na peuple ezali yo. Donc décision oyo kozwa peuple congolais azali kozelango toyebite mujou ango na kanisi audience ya RTNC et ko mata na ebite soki na combien jour wana biso déjà 5 minutes avec César Ngad to sala émission spéciale to banda déjà 1 heure avant ozwa parole après to accompagner au Tinasuka. Peuple congolais azali kozela yo, peuple congolais alingi a sepla to ebi que peuple congolais a sepla. Donc président de la République Batouana basala 18 ans baki pas peuple te yo moko ye lobi ke biso to ko importer babiloko mususu to mona raté mpio di loso au moment où biso mo to ko produire babiloko wana. Donc président na biso fachi to sengi na yo à travers 5 minutes avec César Ngadi base na mukil mobimba ba sengi ke peuple congolais vraiment mukolo wana sepela to yebi ke peuple congolais o sepela. Donc vraiment président de Kebi yebaka ke peuple azali simana yo. Donc ko sala kutu erreur to limbisa batwana parce que ce ko limbisi bango omoni crocodile ngando na libanda mai il faut barrer hein? Parce que mukolo ya okuta okuna na mai ya barrer yo. Donc président na biso fachi tozali na makamsu sa kolobate tozali kozela kaka o zwa parole parce que émission ezalaki pour te motiver yo ke oyeba ke peuple azali simana yo. Donc to komi na suka ya émission na biso ya lelo ndeka na lobaka. Je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Donc ce qui na komi na suka ya émission boyebi kaka donc vraiment na pesa gambote na base où ils allaient éparpillés partout dans le monde. Donc vraiment et sengwa mingi maman na biso Esther oya benga kanga na direct tout le temps. Donc papa Nabiso, donc Jean Moutala nakati à Londres, José Kano qui kakamene, maître Wera Mukuna, maître Raja Moule, donc na Batunyo Soto bazali na groupe nangai ya WhatsApp. Donc vraiment oyo ba contribuer à makasi po groupe wane kene malam na pesi bino ba mbote belé sans pour autant na tanga ba komba Batunyo so parce que na kokoka kotanga ba komba Batunyo so tout été nazali kaka à travers bino nazali ko remercier bato bazali wana en tant que administrateur. Donc Chai Mukenge Chai na Linda Pemba, donc merci na bino nyoso tout oyo bo kotaka bo komantaka na kati ya groupe na biso les amis de César Ngadi. Donc na robo sanate mama na biso donc mama Mati Kenya Oyazali, conseillère régionale ya Île-de-France. Donc c'est avec ce remerciement que je mets fin à cette émission. Merci de l'avoir suivi. Cette émission a été réalisée par Willy Kunda. Nous allons nous retrouver demain à la même heure pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Kanambe, Toko Bossanaote, Kanambe Rozoa, Masolo, Nambuchu, Penadikos. À demain. On doit mettre sur pied un État. Dans un état de droit, il y a une justice indépendante.
Ce n'est pas pour rien qu'on fait des conseils. Puis bon likambo kopona au sala ngo yo oza mwana mai na nga c'est vrai totanga kana yo du vent.